Pilote Mag, magazine d'actualité. Mbote na balandi nyonso ya Pilote Mag kimia na mabota na bino partout bozona na biso na République démocratique du Congo mobimba pe Congo Brazzaville monde entier boza ebele bon début de la semaine na biso nyonso. Président de la République démocratique du Congo azwamaki bongo na mboka ya Gabon kobanda début ya week-end oyo eleki avec impact tolanda. Président de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, asalaki bongo déplacement na ye na mboka ya Gabon kobanda week-end oyo esili koleka. Na bongo na mboka ya Gabon azali na mboka ya Libreville bisika nini ayambamaki na baautorité ya ndenge na ndenge pe na homologue na ye ya Gabon Clotaire Oligui Nguema nde ayambaki ye pe basololaki makambo ebele likambo etali ba relation bilatérale ya bamboka o mibale République démocratique du Congo pe Gabon. Na bongo président de la République atambolaki pe na bachantier ebele oyo avisitaki lokola baizine ezofabrike bamabaya pe biloko ya ndenge na ndenge mpona développement ya mboka Gabon kaka na ndenge ezalaka mpona kozwa pe baide mpona koconstruire baizine ya minene na République démocratique du Congo nde atali pe avancé ya baninga mosusu na niveau ya mboka ya Gabon ndenge nini misala ezali kosalama bachantier pe ya ndenge na ndenge. Na bongo aparticipaki pe na inauguration ya centre ya monene oyo ya ministère ya affaires étrangères ya mboka ya Gabon oyo bapesi na kombo ya opposant na bango Jean Ping elekaki avec des pactes pe na ndenge ya kosakana te aswaki wana te asololaki pe na badiaspora congolais oyo bafandaka na mboka ya Gabon pe nyonso etamboli pe eleki kitoko. Président de la République pe barelation esalami ya ndenge na ndenge ya kosakana te na likambo etali bamboko mibale bacoopération lokwa mambo etali visa bacoopération ya ndenge na ndenge pe ebele po président alekisaki week-end mobimba na mboka wana. Bongo esengeli kosimba pe koyeba ete président de la République afandaki toujours na kati ya mboka ya Gabon mpona kolandela misala mosusu oyo bazalaki nango na mokonzi ya ekolo Gabon. Kosimba pe koyeba ete mokolo ya lelo lendi mokonzi na mboka akolongwa na mboka Gabon mpe akosala voyage na ye na mboka ya Tanzanie. Président de la République a séjourné bongo na Gabon a participé à un événement monene ya 66e année à indépendance na bango et qui avec impact tolanda. Le président de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a participé bongo na événement monene ya indépendance ya mboka Gabon oyo ekokisi 66 ans depuis indépendance na bango. Bongo chef de l'État asalaki entré na ye pe azalaki accueilli pe reçu epai ya baninga na ye président na tribune d'honneur bisika nini a participé na cérémonie wana esali bongo 66 ans depuis République ya Gabon ezwaki indépendance pe ba autorité ya ndenge na ndenge bazalaki présent na esika yango botala ndenge nini eleki. Bon, opposant à la République démocratique du Congo, mingi C64 bazui 12 après ultimatum na bango, babeti bango 12 et simité, basali réunion pe ba convoquer marche le 15 tolanda. Ba opposant à la République démocratique du Congo, mingi C64 bazalaki bongo na réunion na bango mokolo ya le 15. Natina ete mokolo wana ezalaki mokolo oyo
expiration ya ultimatum na bango ya le 15 au bapesaki na gouvernement en place na likambo etali attente na bango na déclaration ya gouvernement na mambo etali dialogue kasi tosimba pe toyeba mokolo yango gouvernement ya République démocratique du Congo ebetaki bango 12 donc elingi olobake eloko esalami te bapesi pe position te kasi bango pe na kosimba pe na koyeba na nyonso wana bazwaki mokano ya kokutana mpona kosolola basololaki na bongo pe bazwi barésolution ya ndenge na ndenge balobi bazozonga na nzela ya ndenge ya kosakana te date oyo bango bapesi ya bamarshe na bango bazobandango le 15 septembre liboso ya palais du peuple babi bango badepute bakosentir bango mpo makambo wana ezokoma kuna susu loko ewutaki kuna eyaki pe président azongisi yango kuna bango babi bakobanda mouvement na bango marche na bango batamboli inde ti liboso ya assemblée nationale bisika nini rentrée parlementaire ezosalama bongo ka le même jour au rentrée kosalama pe bango pe bakosala marche na bango kolo wana mpona kotalisa baza d'accord te na likambo etali changement ni likambo etali révision ya constitution na bongo Jean-Marc Kabound alobi na micro ya Blotzmark. Mobilisation. Le 15 septembre 2026, elle organisera une marche pacifique sur l'ensemble du territoire national. À Kinshasa, plusieurs points de rassemblement seront déterminés pour converger vers le palais du peuple, siège de la représentation nationale. Les années rentrées parlementaires, Ndenge Mbala ya moto, Tshisekedi atindi yango kuna, tokokoma wana mpona kopesa badepute nationaux vote. Ebango bakongwama mpona koyamba biso, parce que le 15 tokozala wana. Accident na badara epesi pasi soda akufi po azali likola moto tolanda. Likambu ya pasi, likambu ya somo, likambu ya mawa. Toza na komini ya Nsele, précisément na badara. Mutu oyo bozo komona alalite me akufi. Narsida na mutuka ya munene eyebanaki kotuta ye. Aza parmi basoda oyo bazalaka wana ndinga na aéroport. Azalaki na moto ya depine na ye azoluka akatisa ngambu mosusu. Na kukatisa ngambo mosusu mutuka ya munene eutaki na musika pe eniati ye. Après avoir koniata ye tango azokende kokoya mupandi mutuka mosusu eye efinie nelongi. Soki botali na bililingi elongi na ye eza ya kofinana. Esalaki pasi, esalaki mawa, pe esalaki somo ya komona degré ya accident ya boye. Ngai kutu na koki kutu kotala te po esalaki nga pasi komona jeune ya boye mutu azobunda koluka mbongo na ye liwa eyela ye kaka ya presque boye. Na yango tobimaka tosambelaka po Nzambe abatelaka banzela na biso po likambo eyaka eyebanaka te. Soki lelo yeli yo okokende wapi seke meditaka chaque jour tango ozobima eza malamu. Tolanda na bililingi. Lisusu bato bazalaki wana bazangaki te koloba na micro ya Le Pilote Mag. Tolanda na bililingi. Bonjour papa, comment on a monsieur Freddy à Tozan aéroport. À Tozan aéroport Anji. Eza kamwa ebembe oyo banda tongo leta na leta kina terre jona yo komona ngo. Ozonga na nga lisusu monango ezosala passe. Parce que pasi na biso ba ndenge tozotambola na mboka eza koyeba te tokosouhaite te soki eza liwaso mpe babomaki toyebaki yango te. Ebembe banda ntongo na ero
autorité na biso mboka eza pe na en plein na aéroport ya monene bakonzi mpe bazoleka bazomona yango me bazwa so tosambelaka ntango tozobima eza malamu makasi mpo likama eyakaka elakaka te. Botala ndeko mobali oyo azwi na ye kaka liwa oyo akanaki te. Nzambe na biso ya likolo ayeba koyamba molimo na ye parceke eza liwa oyo ye akanaki te. Opération Buka Buka ezokoba toujours bazo continuer ko buka donc partout bozali so tonga na mabele ya l'état sala ke baluka déjà yo moko ozongaka na mundelo tolanda. Nzela eza wenze te mais eza place oyo eko permettre mutu azala l'aise ya kotambola pe ya kozala kimia. Mais ba mama bakomisa na bango nzela wenze bakoma kotonga na bango na nzela bakoma koteka na bango na nzela yango leta ajijaki bon jamais nzela na ye ekoki kozala wenze pour que on empêcher batu tout batambolaka batu tout bakozala na posa ya kotambola na kimia mais batu bakomisa na bango nzela wenze yango leta decidaki oyo tout atekaka na nzela ayeba kozwa ba disposition ya kolongola pe kobuka pour que nzela leta etikala kimia. Botala bino moko ndenge bazobenga na batu na nzela pe kobuka place oyo batu bazoteka orke balabala ezali wenze te. Tolanda ngo na bilili. Omoni oyoki balabala eza wenze te totikaka koteka vraiment na balabala parce que eza bien te tokoma ko créer ba embouteillage ki moyibi ekoma makasi parce que nzela ekoma mukie nzela ekoma nango ya koteka ba mama to ba papa ba desena mo koteka na balabala or que balabala eza wenze te et surtout bato babar bango nde okomona bango ti na balabala bazoteka na bango. Toyoka tomona pe tosalela oyo gouverneur de la ville de Kinshasa Daniel Bumba aza nango posa ya kobongisela biso mboka Congo mboka makambu. Pour l'éducation ya bana na bino bo pesa confiance na complexe scolaire Dieu merci pour kuna encadrement ya bana pe éducation kitoko. Mwana mama tula dikulu tala elingi kolakisa ozota likolo tala okotangisa mwana na yo wapi o azala na edikasio malamu ayeba kotanga pe kokoma olingi otunanga complexe scolaire Dieu merci ezwami wapi complexe scolaire Dieu merci ezwami na Avenue Kumbi numéro 9 quartier 13 commune ya Njili esuki wana te ya mibale ezwami na Avenue Lusasu numéro 203 bis quartier Salongo commune ya Kimbansake. Yo mutu outi na bakomini ya ndenge na ndenge zwa mutuka ekitisa yo na Njili Sainte-Thérèse soki okomi na Njili Sainte-Thérèse tuna kaka ba chauffeur à moto nazokende na complexe scolaire Dieu merci na Kumbi bakokitisa yo ti n'importe école soki otuni lisusu nazokende complexe scolaire Dieu merci oyo Lusasu bakomema yo ti n'importe école oza komi tuna
na kozwa complexe scolaire Dieu merci ndenge nini na nzela ya singa 089 94 64 612 080 87 93 638. Option pour les autres, ils ont oublié la qui s'appelle Lengo Oyo. Pédagogie de première à 4e année. Construction de première année à 4e année. Au 4e, la 6e, 2e année. Sur 4e. Tout ça, la coupe et couture de première à 4e année. Comme ça, vous avez de suite. Les parents peuvent dire que l'électricité dans le biseau. Neto bandaki na bana o na première titre comme na la 4e ko ya pe na première électricité fungwami ba yé ba komisi bana première électricité et bon on appelle des cités bana bon temps normal car pas la biso o c'est un matériel technique pratique et ça un souci à l'imboso pas la biso complexe que Dieu merci vraiment et l'autre au 50 secondes ce que nous avons fait confiance, Bunga, on peut faire confiance, tout démontrer de quoi nous sommes capables. Expoliation et maraîcher na commune ya Kisesu na site 3 palmiers P na Nzungani ezopesa pasi gouvernement bossa la bango quelque chose et ça la bien. Awa tozali na Kisensu esika nini ba marcheur bazali na kimia te baza na desit oyo ezosala pasi ezopesa matata na ba géomètre baza na siti 3 palmiers pe siti Nzungani balali kaka balamuki baye kokuta ba géomètre bazotia ba borne bazokata bilanga na bango mapangu kasi ya pasi pe mawa bakati banzete ya kokamanga pe safu nokola kanda nzambe kaka mutoleki wana kasi bato bakati banzete wana selon bakolo bilanga baza ta na autorisation te to pe autre moko te epesi bango bakata banzete wana kasi bato ya bilanga pe bazangaki maloba te na mikro ya le pilote imag kombo na ngai Yambomba Kanda Roger ngai nazali vice-président ya comité ya centre site 3 palmiers makambo eleki na esika oyo ezali ete biso tobanda kosala mosala na mabele oyo tosomba pa ya molele depuis 1956 leo tokomi 2026 après 70 ans bato moko baye ya l'état ya cadastre tout ça balingi babotola biso mabele yango totelemi mpona koyebisa ete bakonzi nyonso ya mboka basala tout bakoka kosunga biso po te tozwa gain de cause na makambo etali mabele na biso pe tosala mosala na biso na kimia mpona kolesa mabota pe ville province ya Kinshasa mobimba banda batango bayaki ezalaki depuis na mois le 6 avril 2026 bayaka awa tosengaka bango ordre de mission puisque la moindre des choses ya à un agent de l'état kokota na esika ya moninga mosusu esengeli alakisa ordre de mission mais bango kino lelo balakisa biso ata ordre de mission moko te voilà un peu le sens wana tokosenga na bakonzi lokola mama Nyakero lokola président de la république lokola ministre agriculture ministre affaires foncières était na premier ministre tokosenga na bango ete basunga biso puisque ndenge toza awa toza na mikanda oyo tobengi contrat d'amphithéose oyo tozana tosali déjà 12 ans il y a 25 ans tosali déjà 12 ans et tika na biso 13 ans alors na contrat alors tozana mikanda na biso en bonne et due forme bako kosunga biso na tina ete toko bakosala misala na biso na kimia nyonso pe kolesa mabota pe la ville province de Kinshasa. Merci papa journaliste ngai kombo na ngai Musoki Merle nazali moko ya koko Nzungani oyo atikala kosomba mabele oyo koko Nzungani akufa mabele etikala epaya ya bana alors
tosutuki kaka na nani na avril bapolisier bakiti na ba FARDC na bapeme bakiti babandi kozwa bamesure nini oyo bazoteka nzungani na likambo nini oyo eza ya leta sikoyo leta azwi mabele sa puta aya komona biso tosolola ye na biso aye kaka mbala moko abotoli na maboko na biso eske ezalaka ti lelo ndenge bozomona boye batie banani bapike oyo basombi nyonso basombi mabele basoda bato bakomi koluwise yango oreke peuple aluwise mabele me basoda bato bakomi koluwise mabele na banzete ya manga nyonso bakati dindaka awa ngana kena martiki nasala kuna 3 semaines bapesaka 10 000 fois katana to dinda mai tila mutu abloko lo se beba na kena na martiki 3 semaines bapesa 1000 fois katana te siko mabele oto lelaka to sala kaka 3 mois ya pamba na mabele o mbula awa moya ezate mai koma katina mutu siko batika mapango biso to kende wapi bilanga oyo bozomona esungaka mabota ebele esalaka ete bana oyo ya mike oyo bozomona batanga esalaka mpe bamama veve bazwa moyen de vivre kasi ndenge bakati yango boye esali bien te na munoko na bango bino moko boyoki eplasi wana eza pena malamu te mpo na kotonga bandaku pamba te mai ekotaka mosusu kutu awuti koloba ete lere mai ekotele bango ye mpe azali na stade de martyr kasi azwaki eloko te yango basengi bakonza mboka botalela bango problème oyo bopesa bango solution soki babotoli bango bilanga oyo ekoyi mapangu baza na pesa osala bilanga te baza na ndenge odebrouye te kasi boyeba ete ya mabe koya ekoma lisuke mai ebomi bato bozwela bango solution boye eya bien te Église Mont des Oliviers oyo ekamamaka epai ya révérend pasteur Josué Makusu ezalaki bongo na mobange na kilte action de grâce dimanche oyo eleki avec impact tolanda. Église Mont des Oliviers oyo ekamamaka epai ya révérend pasteur Josué Makusu ezwami bongo na commune ya Kimbanzeki na quartier Salongo avenue Ngapila numéro 78 isika nini bana nzambe basanganaki ebele mokolo ya dimanche na kilte action de grâce bongo temo balobelaki ezalaki toujours likambo otali bolingo ya bana na nzambe vis-à-vis ya bango na bango mosali na nzambe bongo Josué Makusu ateyaki bana na nzambe mpenza na ndenge elongo bani mpe bana na nzambe bazalaki satisfait ya kobika liloba na nzambe mpe koyoka yango na ndenge elongo bani. Il ne se réjouit point de l'injustice. C'est celui qui a l'amour envers son prochain. C'est celui qui ne se réjouit point de l'injustice. Le dimanche passé, nous avions touché un point qui était important. Et c'est par là qu'on avait parlé de ce point qui était essentiel, l'orgueil. Et on a constaté, on a illustré quelques éléments ce qui concerne l'orgueil. Ce qui fait l'orgueil dans la vie de plusieurs personnes ainsi que chrétiens. Et la personne qui est remplie d'orgueil, il est celui qui fait quelque chose qui ne donne pas la joie envers les autres personnes. Et il doit se faire montre envers tous. Il cherche que tout le monde puisse le reconnaître d'une manière ou d'une autre. Et il cherche toujours à être au-dessus des autres, dominé. Et c'est que l'orgueil apporte. Aussi longtemps que ces histoires demeurent en toi, et vous allez comprendre que les gens vont s'éloigner de toi. Parce que tu as les éléments qui attirent l'orgueil envers toi. Et nous avons dit, même dans cette église, aujourd'hui il y a plusieurs personnes qui sont en train de servir Dieu en ayant de l'orgueil. Et si le Seigneur lui donne un don,
Et si le Saint-Esprit de Dieu n'est pas au-dedans de cette personne, et cette personne doit servir le Seigneur en ayant orgueil. Yasuka ya kilt moko ya baembi azangisaki te maloba liboso ya miko ya pilote Mag. Bon, merci pour la parole. Nous avons pas mon thème l'absolu à moi. Au papa Zolo Bela, Zolo Martelé sur l'amour. Dans mon dia Zolo Martelé l'absolu pendant moi au Mobimba. Passage biblique sur les acquis dans 1 Corinthiens, chapitre 13, verset 4 à 6. Alors, sauf tant que passage, on est guénon, les autres belles absouka ming sur l'amour. On conseille, n'engue ange de l'église en tout cas, abandi ko batikali na ndako bozuli bakwa kota ekili ya kota église te. Oyo leki mutu ya mingi eza bolingo. Bolingo ba olobela eza bolingo mwasi to mobali te. Bolingo soki ya ndenge nini eza kotolinga na biso na biso. Parce que so naza na bolingo na yo eza pasi mpona salama te. Soki yo koza na bolingo na ndeko moko songolo eza pasi mpo salama. Donc na yo ndeko ozokili bakwa kota église te. Tozolanda ngai na nzela ya ekano. D'abord, tu vas profiter de la thème de mes thèmes naturellement et profiter de la passage biblique. Nous avons sur 1 Corinthiens, chapitre 13, verset 4 à 6. Nous comprenons que nous parlons de l'option minimique sur l'amour. Omoni commandant le pilote Mag a s'équipé à Simbi Bagalona ye et nous va numéro le pilote Mag à Mokwalo et comme la souka to pesa machine à Dieu tout puissant ou à battre la équipé à battre la toujours en tout cas Dieu tout puissant Musala kitoko merci une équipe rédactionnelle au bakumbela ki masolo tozala ki na John Benga pe précis la longo na sima caméra na bongo na montage toza bongo na gel ka montage na biso Musala kitoko na terrain kuna Rodriguez Kalemba Musala pe kitoko na supervision eza bongo na Landry Benga bongo na présentation eza bonga ya bino Efraim Kindamba biso na bino rendez-vous ya mikolo nyonso sokoza bien wanora bien sokoza mabe wanora mabe.